Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tek Tek mama ya Siba Mutombo. Salut la fidèle nyonso ya Congo Check Check TV avec votre humble servante Darling Lovla Kanona mwana muluba na bino yeyo aye lisusu na numéro na ye ya sika euh, na profiter na pesa mbote na le big boss hein, leader à Pembe papa Sibu Mutombo depuis Allemande mbote na yo euh, pourquoi pas na mon vieux Georges Zungo Tetelake Mafumbe et na l'homme Ben V Jean-Marie Mubenga solution na Bruxelles na ville ya Malines soki vraiment olingi odefa mbongo contacter Jean-Marie Mubenga solution en tout cas okozwa solution euh, na yo na mbala moko. Toujours émission vous avez droit de savoir bozalaka kaka na droit ya koyeba eh, nayebi te to phénomène oyo so tokokoma nango wapi to nazoyeba te leta na biso nde naokota na ngai na politike te mais leta na biso nde to azoyeba kosala mosala na ye te bandeko balandi eza na tantine na biso moko j'espère metiti ma balancele biso photo oyo ya mariage oyo bino bomoni oyo tantine wana abali wana abali ndenge nini bandeko balandi azali mère de trois enfants na france kuna baza na mobali na ye tantine na biso ayebisi mobali na ye no lokola euh, Nazui congé na musala normalement faut nakoma Kinshasa lokola naza na ba projet na nga ebele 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 ebele. Mobali pa bino problème te kende na yo. Tanti na biso wana aye awa na Kin. Akomaki na mois d'octobre bandeko balandi. Nzoka nde tanti na biso tinda ayaki awa Tata ya biso alingaka deja tonton moko na Facebook bandeko balandi. Ti nde bazalaka na tonton wana bazo azo se préparer nazoya to kosala mariage civil comme ça nga nazonga na mokanda wana naya ko déclarer yo mpo oya ko rejoindre nga place nazali. Bandeko balandi. Tati na biso wana mpe ayaka te aye Kin. Aye Kin papa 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 wana famille na ye mpe bayebi ke mwana na biso ndenge aye Kinshasa boye aye mpo azobala na ba famille yango mpe ata kutu nanu ndenge nayokaki baoloba mobali wana ya poto nanu famille na ye na famille oyo nao bakutana te quand même baboti bana mpo baboyanaki nanu te bazali toujours ndako moko. Tanti na biso wana aye awa basali mariage civil, j'espère bomona nde bazo signer livre d'or, basali mariage civil bandeko balandi. Nzambe alalaka te malgré tout apesaki ndenge ekoma awa soki olingi na yo te libala na yo oza na otie moto ya sécurité moto te akota na telefone moto te akota na kamera boye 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 Na esika photo oyo ekomelaki papa nga na yo toyebi te ba ndeko balandi. Okoki kobomba nionso. Verite babomba yango te eza milinga ata ndaku wana bokangi ba porte nionso eza kaka na place moko ekodusola milinga ebima ba e, ekolakisaka ekote kuna ya un ça ne va pas. Bandeko balandi. Tala nanu ndeko na biso mobali abi darling Souvent ezalaka bolobaka oh mibala poto bazalaka mabe bazui asundoli mwasi na ye na poto aye kobala mwasi mosusu na Kinshasa mais tala lelo oyo mwana mwasi toboyani te problème moko te mwasi atikali kotika ngai na bana alaki nga ke na ye natala ba famille na ye mpe ba affaire na ngai nayeli awa na kini ba projet na ngai naza nango ba projet na ngai naza nango naye kosala Nzoka nde mama na biso anaye kosala mariage civil bandeko balandi. Pourquoi ba famille na biso toza boye? Lokola so ndeko na bino aza na poto ata azosala mabe bokoki kopekisa ye te mpo ye azalaka na poto? Mpo mama oyo azo raisonner bien. Nafingi te na oloba tosala analyse. Okoma o darling a manque mama bato non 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 na manque ye te. Mama oyo azo raisonner bien. Ata mobali wana bazala ndako moko na mwana na yo. Babalani te. Mais baboti bana pe bana combien misatu. Mawa ata ya bakoko na yo. Fallait olobela no d'abord mwana na yo. Avant okoma na niveau ya koya kobala. Na ndimi te ke mwana bango asalaki bango surprise que na eh, akomi nde ayebisi bango ke na ye osala mariage civil te. Bazalaki informe. Po ntango bakomi na niveau ya kokende nanu de famille ekutani babalani po kaka nde esalaka te po tokoloba na minute oyo nde toloba boye eza te ke mobali wana abimisi propre mbongo ya poche ne nde aye kobala tantine na biso nde dode mavumisa obala plasma boye na ndimi te eza nde mwasi wana awuti na mbongo na ye na poto apesi mobali wana nde bake nango mobali na nga zwa ntango okoya na famille na biso pesa vraiment quelque soit baproblème yango ezali okoma na niveau ya boye te kabwana na mutu silana na mutu mama ata kutu oza motema mabe yango papa ya bana o misato nde toyebisa bino boye ndeko mwasi aza na kini babalani na, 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 na ndeko mobali oyo bino bomoni wana vraiment pourquoi motema mabe ti na niveau motema mabe ya sika echasse bandeko balandi nga pene eloko mona osenga lelo ba émission ekoma kotalama awa na, na, na kinshasa ekoma mwasi ya poto aye il faut bokende kosala boverifie kuna na poto soki atiki mobali te bakomi na biso fo bopambola bama mabala wana fo ekoma bongo mobali ya poto aye aye kobala mwasi na kinshasa fo bolandela place oyo ye awuti eske abala eske aza boye aza boye aza boye aza boye ekoma ata bongo ko mpo baerreur esalama trop ekomi eh, eh, mosusu mobali aza ne marie na poto ma yesu ah, abali lisusu aremarie encore Eh, balata alliance wana mbala moko mais lelo ekomi ya bandeko na biso baza na poto azotika mobali na ye na poto azotika mwasi na ye na poto aye mpe awa asali na ye mariage civil kaka mpo azwa mokanda azwa moyen kobengisa oyo wana yaya osala erreur mposo obengisi ye ndenge tati na biso asali wana okomona moni ndenge yo mpo ozala na poto ozala na mobali na ndako ye ayebi te ndenge ye mpe aza na sheri na ye moko boye pembeni mbongo oyo otindelaka ye wana nde apesaka sheri na ye wana nde balataka na sheri na ye wana bafutela yango ntina flamingo mbongo no ya pasi obimelaka na hiver ozotindela yango mobali mosusu na kinshasa soki alingaki kolongwa bamampuya na ye ofutela yango flamingo wana na kinshasa vraiment tokokoma wapi motema pasi omoni so boza baproblème na mibali na bino luka nanu silisa yango apres oke na nzela mosusu na ye mpe mobali yango mwa mobali wana olakama mabe ozondima kobala na mama ya bana misato mpo azalaka mobali azalaka ndako moko na mobali na ye mpo ndimi yango bokomi mpe na mariage civil gigolo oza gigolo oza mobali te mwasi bakabolake na mutu te o oh. mwasi bakabolake na mutu te soki yo mobali okomi na niveau ya kondima ke mwasi na ngai ndenge azalaka na poto kuna azalaka ndako moko na mobali oza mobali te oza mobali te loba kutu ezalaki te ke ngai nayebi ke ndenge eza boye eh, mobali na ngai azalaka na mwasi na poto la eza nango normal eh? mibali babalaka balaka na bango akobala ata combien de fois wana eza normal mais mwasi yo banda obali awa obali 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 eza kitoko te bandeko balandi oye na yo mpe ah, putu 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 oye na mpe kobala mama bana misato me mwana biso andimaki te ke foto ekoma eh? foto ekomi na maboko ya mobali ayebisi mobali soki omoni mwaye te azomiyebisa ye na mosika soki omoni mwaye te tokabwana oh po nzela na ngai naponi yango wana nzela noponi vraiment mpo nini bokozala mitema mabe ti na niveau boye luka kuta osilisa osilana na moninga ki osala ye mabe ya boye oye mpe kobala eh na bourgmestre yango mpena oyo mpena apamboli mpena libala wana na mariage yango mpe bolobi ke oyo ekangami likolo yango ekangami na mabele te ekangami na mabele likolo ekangami te mpo nzambe ao reconnaître yango te nzambe areconnaître yango te ata mobali wana oyo ye bazala nde na poto wana abala ye te famille na ye bamela ata mai ya lobo te me libala eboti bana bana baza benediction ntango oke osenga benediction wana epa nzambe okoki onyokola milimo ya bana wana te oye na yo mpe obali na yo mpe Ekangami te likolo, likolo wana ekangami nango te. Oniokola milimo ya bana boye mpo na nini mama eh? Na ba autorité na biso bazalaka na poto, fo bolandelaka mpe nanu eh? Boyela mpe na kotiaka mibali yango mpe 100 mètre te, mpo kotia mibali 100 mètre yango ezopesa teti boye koma mwasi ya mutu. Ata famille eliaki mbongo te, mais kuna bino bo afo bokoma na kifiance na bino ndenge bosalaka kuna, mabala na bino nde bosalaka na poto oyo ezanga nango bafamille wana nde bosalaka wana mingi mpe ekoma bongo. Mpo normalement, mpo bokoma na niveau ya kobala, nga ata naza na poto, mpo nakoma na niveau ke tobalani nanu te, famille na nga nano elie mbongo te na obota na nga te, eza normal. Fo bosalaka bongo mpo bozoyaka bomiboteli, boza nano na kimakangu. Mpo nga na kobenga te, mpo boza ndako moko so babali oyo toza kaka toujours mwasi ya makangu. Ata oboti bana wana, kaka toujours mwasi ya makangu. Yango omona makambo oyo ezokoma boye. Oye na yo mpe na Kinshasa, oye na yo na mbongo na yo ya pasi, oyo akobala na yo mbala nga na mona eh? Bobalani bongo, omemi ye na poto. Ntango yo kokoma na poto, kaka ndenge ozwaki mbongo wana osalelaki oyo badémarche, kaka mbongo na wana nde mpe bakosalela mpe mbanda badémarche. Mpe ekomi ke mobali wana akomi ke aboyi yo vraiment. Ata kutu toye nano, bamosusu bakolo bono e mosusu azala mobali na ye ya bomwana, bazala nde na kini, basufra na ye. Yango amoni ke maketo aboti na mobali mosusu, fo azongela kaka mobali na ye wana. Mpo na nini? So omonaki ozali na mobali na bomwana, bolingo oyo ya bien, bolingo ya bien. Mpo nga ata nake wapi, so nake wapi, nalali boye, na omonaka image ya papa mokonzi ezoparaître. Sikoyo yo obandaki ozala nango te, okomi ti na niveau bokomi likolo ya mbeto, bobotaka te. Pu boboti premier tour, premier tour ekozala erreur. Soki ozalaki na mobali no ya vie, premier tour ekozala erreur, mpo ozali na mboka ya mosika, olobi olongola na yo bamampuya. Premier tour ezalaki nango erreur, totie mopanzi. Siko deuxième tour na troisième tour wana ezalaki mpe erreur. Olobake mobali oyo azali mobali ya vie na nga te, lokuta. Baso balobaka ke naboti, nabota na mobali oyo, kaka eza baerreur ya vie. Jamais erreur ezalaka na mbala moko. So ekomi deuxième fois, troisième fois, ezalaka volonté, yo moko nde olingaki na bafamille yango mpe naye neti na famille ya mobali, na famille ya mobali wana mpenza. Mwana bino ese mwa mobali esi babala ye mokolo nini? Mpo mobali yango aza kitoko ou bien to nini yango vraiment, mbongo na pasi, mbongo wana yo kodepense, nofuta so ba 700 quelque na commune wana, plus otya baba oyo bodepense na babilamba pupupupupupupu, bokomi mpe na suka mpe bosali su feti so nini. Mbongo wana okosomela ata mama na yo te esika te. So olande mpe bongo, mona mama na yo azala na esika te. Neti mosusu oyo ya ngiringinga epa na bango etalana na kalamu, bafanda na ndako ya studio, ma osalela mobali badepense mosusu moko boye wana azalaka na Suisse, na Zurich. Epa na bango eza mpena etalani ko etalani mpena na mai ya kalamu, ndako ya studio, s'il vous plaît. Mpo badarling kutu baza ata na ndako ya deux chambres, cuisine na douche na kati, mais ya bango mpena douche mpena boye, soki babengaka ni basaki ya Jerico Betox ya basaki boye, oyo ezake moto aosokola oyo boye emonana. Mais tala ndeko mwasi wana, bato bato ya Suisse, ya Zurich bayebi mwa mwasi oyo naoloba wana. Dega asalelaka mibali badepense, dega alatisaka basaper. Vraiment ozwa mbongo na yo, nga kaka nde naza boye. Nga darling, yo oza mwasi ti mwasi natangama mpo mobali asalele yo, kobanda osalela mobali te. Ozwi mbongo no mibimiseli oyo ti oyo akobala na Kinshasa. Napesi Tendresse Dibinga raison ndenge alobaka ke basalelaka bango, bakende mpe bamama Cibola. Oui, peut-être mpe aza ne na raison, mais mingi mpe bazomisalela bamama Cibola bango moko mpo na oyeba te. Mpo mwasi azo raisonne bien eh, nga ata naza na mbongo ebele, yo nde moto obala nga, nga na obala te na nde nini? Oh, mwasi moto amema zemi ti zemi euti epa mobali apesi yo. Boso ekoma yo koma obala mobali ndeni soki yo moto obanda omemisa mobali zemi? Eza bongo vraiment soni mpe pasi mpe mawa. Luka nanu avosala bétise ya bongo. Bandeko na biso ya basi oyo boza na poto, bo excuse nga vraiment, botenir nga rigueur te. Soki na epai na bino na olesi batondi te, soki nano obongisi epai na bino te, kowelela tosala badepense na mobali ya libanda. Mbongo na yo wana kaka ndenge otinda yango na Western. Bakei na mwasi wana, bazwi yango boye mosusu eh, na poche ya mobali wana ekota te, ekota na trousse ya mwana mwasi, na saka ya mwana mwasi. Mbongo no apasi okende nyokoma na hiver, moninga mwasi oyo olia yango vraiment pasi. Merci beaucoup. Nakomi nanga deja na suka ya kotala ndeko na biso, ye amesana na ye koya kobala, mpo nakoloba te ke babali ye lisusu mwasi ya libala, babali ye lisusu, ye nde ye abali ye. Vraiment soni. Merci beaucoup, merci beaucoup vraiment. Prêt-à-color, ma grande sœur chérie na France wana, napesaka kaka conseil, nayebi so ngai bi mokolo komeka na mundele wana, eh, tokolobela famille mobimba. Komeka kutu te. Odivorce mpo luka nini? Odivorce mpo oya kolula mobali nini? Parce que nayebi kozala na Kinshasa awa, mobali wana nde bokabwana na ye deja, okoma na niveau obala na mundele, kozonga so nsima te, keye liboso. Mpo na ndimi teke mobali soki akende ye Poto, atiki mwasi na Kinshasa, alinga deja na mama mokonzi nde moko na Poto, baboti na ye bana misato, aya ozongela oyo atikali na Kinshasa. Lokuta, akomi so balle perdue. So ayeki na aya olongola, aya olongola bamampuya. Eh, eza mpasi. Wana vraiment namoni lisusu mon vieux JP Panda na l'homme à bonne V, Jean-Marie Moubenga Solution. Merci beaucoup na papa Sibu Mutombo, merci beaucoup na Meti Tima, notre réalisateur, na mosala kitoko akosalela biso. Tomonani, tomonani na numéro ezoya. Check check. Kongo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Kongo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Kongo Tek Tek, mama ya Siba Mutombo.